kwenye maire de la ville amepika uchafu haiko hapo. Lokola na mumesano mukolo mwa eyenga ya poso inso bakonzi ba ngumba mokunze tuka Nord Kivu bakita ko balabala na tina kosala musala bopeto na quartier zomi na mwambe ya Goma. Mukolo maturu mibale na motoba ya Sanza e ya Sambo mondele mboka Katembo Ndalini Julien elongo na molandi waye Désiré Ngabo na bakambi basusu ba commune mibale ya Karisimi na ya Goma bazoki mokano makopeto la ndelo eye kaboli bikolo Congo démocratique na Rwanda. Bato bandenge na ndenge bazaliki na sika ebenga maka petite barrière pona kopeto la bisika biango. Mbula Magneto moko na bakambi ba Avni Kisangani ongambo ya RDC na Goma asepelaki na bokomi bakonzi obisika bazali kosala bopeto kasi azalaki na bosenga bandenge na ndenge. Hapa tuko mkibarabara mu frontière Avni Kisangani na tuko na batu wote tulibasensibiliser vraiment tukatumika kazi na wakaaji wote na tunashukuru kwa maire de la ville anafika na kutana na watu ndio compatible. Tunafurahi sana kwa. Mnaweza kuwa na ma requête mnaweza adresser kwa autorité? Bon, requête yetu ni kusema kama wakaaji wasema juu ya masaki banatuadresse na sema nyumba 10 tuone chef de quartier pour tupate ile masaki juu deja tunaenda tunatosha mauchafu yote pour que ville tuwe propre. Henri Moussa Kitoko mwana mboka oyo azalaki pe na milumina atondaki bakonzi ba ngumba Goma na musala elamu bazali kosala pona bolamu bobai mboka. Awa tozali esika milelo mizali milelo mikaboli Congo ya démocratique na biso mpe na mboka Rwanda. Musala ya bopeto zali kosalema ndenge nini awa yomo okiti penza zali kosalema ndenge bongo bakonzi oyo bazali kokamba bisika oyo balingi bongo ete bopeto ezala ngola tika kokufa mpona makambo ya manque ya hygiène. Donc ebengami te salongo nde yango toza kokoba na salongo banda tongo awa kolongola bitika bikuloko bikwekweya wa binini basalite yonso bo ete bato bayeba kobika nzoto ezala kolongono ezali bongo ndakisa tokolinga ete Congolais misusu bazali bamboka misusu basala toyebi ete ezali mobeko ezalaka mboka ya biso me mingi bazali kotosa lisusu te me tozali kokamwa ete oyo bazali kokamba mabele mayema Goma matelemeli mobeko mona bazongisi yango parce que mobeko wana mubanda tata Maréchal Mobutu tina nini ekoma kimia bipai musu toyebi te me bakombe bazali kokamba mabele magoma bazongisi yango mpe tomoni ete ezala kitoko mingi ndenge bazali kosala bopeto botondi bongo na mboka yango omoni ata toye na bapaya mosusu bamindele bazali kokamwa mpe koya kotia bango maboko. Désiré Ngabo mondele mboka molandi wa ngumba Goma asengaki na basali bilanga banso baibalonaka na ndeloena ya petite barrière babimisa bosoto bonso obilanga bya bango mpe mituka mikoleka mpona kokende kobwaka bosoto bona lokola na momesano pamba te bakonzi bazali na posete engumba Goma ezala peto bisika binso. Lelo tozalaki na quartier Mapendo na zone neutre tokendaki ko se rassurer na effectivité ya salongo na esika wana for malheureusement toyo kokuta bato ebele kote wana basalaka salongo te mais so otali kote na biso ezala ndako ezala babalabala eza te ezala bosoto eza partout yango nde tosenga na batutu balanda ta exemple ya kote rwandais kuna propriété eza to linga ke population na biso pe e copier modèle wana bango pe bandosa la propriété côté congolais osala bilanga na zone neutre eza mabete mais problème ezande osala bilanga et puis oyo kobaka ba sachet na ba bouteille na kati ya bilanga nao wana nde pekisami yango nde tolobike mutu nyoso oyo tokokuta na zone neutre wana aosala bilanga na kati ya bilanga nae ba sachet pe babute eza yepe ozala pini kosala bilanga eza nango mabete mais bilanga ngo o entretenir kango e bomba bosoto te omoni salongo na Goma ekomi ya batutu ezala ba autorité ya AFC M23
ezala population ya Goma, ezala ba organisation nyonso bango tu bamoni ke musala salongo oyo AFCM 23 et nangwa na Goma ya musala malamu. Yango nde ozomona chaque samedi to recevoir ba visiteur na batu ba oya ko appuyer biso. Na ndenge wana kaka nde batu ya Croix Rouge pe bayaki ebele mingi tozaka na bango, mais lelo délégation munene yaki soutenir mairie ya Goma po ete ensemble tosala salongo lelo. Wana nde vision na biso eza kokomisa Goma la ville la plus propre d'Afrique. Nengo moni chaque jour to sala makasi na biso po ete Goma ezala la ville la plus propre na effort ya batutu tokokoma na objectif wana. Stomy Yakusu azali movandi ekolo Amerika elongo na libota liaye ayaki penza kotala maso bakonzi ba A123 bazali kosala na ngomba Goma moi Amerika moye asakola kete ezali ya motuya kobundisa bomati bwa mulonge na kobimisaka milangi mya plastiki obalabala mpe na mai malaki Kivu. I'm a science teacher and I teach about the environment and all the problems that we have that we're contributing destroying our land. And when I came here to Goma and heard that there was a community service project for cleaning up the community, I was really excited and happy for the people of Goma and wanted to participate. One of the main things with cleaning up the environment, people don't know the danger that the plastic has for the people, right? So when the plastic goes into the environment, it breaks down, it becomes part of the soil, it becomes part of the water. That goes into your food, right? You're eating plastic, right? And especially in the lakes, the rivers, the plastic going into there. The fish end up eating those plastics. And especially studies have shown that, especially people eating fish, especially larger fish, they have larger amounts of plastic in their body. Right? Also, burning plastic also pollutes the air that goes into the lungs. It hurts the children, right? So the main thing is educating the people, helping them to learn why the trash hurts them, because it's hurting their health. And every child especially deserves to be healthy and to breathe clean air and to have clean food, right? And everyone starts with the individual. Esengeli koyeba ete bakonzi ba engumba Goma bazaline na makanisi makokomisa engumba mokonzi etuka Nord Kivu engumba ya yambo na Afrika na mambi matali bopeto talantina bazali kosenga na baimboka banso bako bakaka mpe balemba te kopetola engumba na bango elobaki mondele mboka molandi Désiré Ngabo.